persévérance ya vie ata oke église te okutana pour omutana challenge nzamba kotala te oyo abundi na vie asambelaka na ye te mais azwa loi ya nature eloko ebele bazangi nga na kipaka oyo etalinga omoni ki bapaster oyo basengi na ye mpesa 8 omoni mabele lo mais tantôt eza mpe bien azoteya oyo bayokaka ye oyo bayebi bakosala geste oyo bayebi te bakosala geste te makambo ti tomonaka na tefe balobaka ntango basalaka nani asalaka yango mosusu natanga bitala baventurier mais sena beyandro basalaka mpe bayebi basalaka yango tout n'est pas yango baloba mosusu bapoliticien balobaka na tefe ntango baleka na bacravate balobaka nga na misusu tolandaka te oteleka nani kuta bandi tosantiki oyo eza likambo lokuta mais budget na bango nde yango mais liesi mboka mobimba kitoko awa nyonso eza pourquoi tovivaka na modele oyo so tolobi bolobi mabe bokoti na parti pris bakanga bino parce que place oyo bokokaka te bodémissionnaka te mpo na nini comment botingami na place esopesa résultat te mekosaka mbamba kopesaka viki goigoi te tanke nzoto eza bien makasi eza na nzoto sala part omoni ke okokoka mpo lesa foyer na yo bapesa o raison na bao batiaka yo ka tout le monde akosepela na nga te bato bamona nga utile bakopesa nga valeur kozala na taux du jour n'est pas dit que ozanga ikonzo faut ba ko différencier makambo ndenge eza topesa goigoi na batu te tala koyokela ka batu mawa ne sengwa mawa te po eza mawa ekomeli bango tala kana nu avant mawa ne koma ninye ezalaka o etindike kendo koma na place ekomi bongo batu pesa faute bimisaka bango ube babotaka pe basali bolingo pe babota or avant ya kobota batalaka pe budget ko vivre ça comment fulmi atali ke tena kompe arbitre komi na mwasi na ngana bana comme maka bantinza mapapa baninga zaka toujours porteur bazokanda kandanga na so mwasi na ngana tali to bota bana mingi comme ça et comme apesa to bimito zi personne na biso to me mato tena ndako mtako cha biso panzi azate. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre en ce notre moment. Vous êtes bel et bien branchés sur Unulu Télévision également. Bandoko pe barozoata kolanda biso na Humanité Live Télévision vraiment. Je suis la vôtre Idriss Yamassini. Lelo bomonique Nazanga mon côté comme d'habitude vraiment. Je profiterai pour dire un grand merci na bato nyonso bazo soutenir biso na chaîne O et puis également na bato nyonso bandima ko s'abonner ba pesa biso confiance ya kolanda kabiso tonton héritier Minimbu depuis Switzerland, mon ami personnel et Steve Makunku na mama virtuelle bazo landa biso toza lelo na pasteur John Lité ya pété to komero kozwa mate ya par rapport ya mboka par rapport ya confinement na ebike place bozali bozwi vraiment esengo mingi ba sourire ekoti na banda kuna bino na kozala lelo na pasteur John émission oyo tokomeka kosolola makambo ebele ya mboka parce que mateya na ye na ebike esalaka plaisir na bato nyonso surtout ba mama oyo baobima te na ba papa mikolo na ba confinement mabala ekomi na mwa bambutu pasteur John bonjour. Bonjour ma sœur. Tozali na moment ya confinement mabala ebele surtout na poto même à peine à Kinshasa et koti moi nungu mais yo mateya na vraiment esalaka bato bien na minute na ndaku bato nyonso liboso ya ba poste récepteur na bango pona kotala yo moi liteya nini to ko pesa pona bandeko o ba ko boma mbala pona ba confinement et puis pe pona mboka na biso zandu bakangi so za mobile oyo aza peut-être DJ oza mobile no asalaka na beach oza mobile no asalaka ba bisika nyonso ekangami donc ba foyer belé ezokufa. Eza faute ya ba foyer te eza pe fautif eza penza faute te eza circonstance oyo ebimi brisque mutu nyonso azatandaki te kokoma ndenge komi donc ezwi bato lokola piège na filet ndenge mbisi bazalaka bazotambola na mai basituka bakomi na kati ya piège ya filet ntango babendi babimi libanda donc ekuti biso c'est un peu comme ça boni problème tolobaka kaka siko aki la faute ceux qui te paient si faute dans l'État, l'État doit protéger la population. Allié sabango malam mutote. Tant que vous dépend de notre autorité, il faut le prévenir bino quel que soit les sarabinoté. Faut l'en demander ça. Les loyaux maladies oyo bomaka zo ravagé partout dans le monde sur Otali. Mingi ba kufi po ba boy ko pesa matoi na o l'État lobby malgré tout l'État ça na le kuta ebele.
mais ça peut garder la nation. Donc na nyonso azane malamu te mais na makamu sufu bo tchaka pe matoi. Na éviter ça, vous comprenez moi moderne ngana. Oui, sikoyo ka o ebimeli batu ya piaka eza ka musu soke tali ndenge ye. Oui, en Afrique tu ko condamner te pe bimis e bimlo la brisque mais la plupart ya batu misusu pe o bazana ba 2 à 3 ans ya carrière ya musala sala quelque chose na makaro compagnie te yenda za fautif na foyer na ye. Ebele bakanisaka banki faut que nega na mulongo trimisa na ba banki nyonso ko tsambongo bongo sera non. Banki muso ko zelo koki ko tsambongo na banki te mena ndako na yo za na kiesi moko sala pourquoi batakala so ko temena ba ne to seke zela rasusu place basala ba mbetu basala ba kiesi moko boy ya mabaya o za ko zo ti suka nini obuki tango buka biso totoleka wana tango buko tangi bo zo mona dans ba mieto yo tchaka neto ki para texte de ko umela tango ko tala et botima implice ko s'appelle comme ça ils ont besoin o mo mona mbonga comme si ya ko lokota pas nini excès de batu iloko wana fezela kana batu surtout bato bazana kozana foyer ya kotia mwasi abota te soko zana mwana déjà yeba kokota na ligne ya makambo wana pona kopesa foyer na yo avenir. So ebele baza pe ba DJ est-ce que qui DJ bandi ya 6 mois bakati taux du jour kozala na taux du jour n'est pas dit que ozanga ikonzo faut ba ko différencier makambo ndenge za to pesa goigoi na batu te to tala koyokela ka batu mawa ne sengwa mawa te po eza mawa ekomeli bango tala kana nu avant mawa ne koma ninyi ezalaka o etindike kendo koma na place komi bongo batu pesa fo tala na ba no makambo clair ezolanda omoni banyama lokola ba fourmi banyama lokola ba puku banyama lokola ba makakala bandakala soko tali bango nde na zo pesa conseil ninyo esalaka ke bazaka na inyo bazala ebele est-ce que kobota ebele ezaka na nzete moko mutu ebimisaka bango ou bien babotaka mpe basali bolingo mpe babota or avant ya kobota batalaka mpe budget kovive eza koma fulmi atali ke te nakomi mpe adulte nakomi na mwasi na nga na bana komemaka banzinza mapapa baninga ezaka toujours porteur bazokandakanda nga nazwa mwasi na nga na tia litoi tobota bana mingi comme ça ekoma mpe soki tobimi tozwi pese na biso tomema totia na ndako mutu akotya biso panzi aza te soki pese na bafurmi bazala na organisation ya koatya mwasi na litoi babota ebelebele mpo bakoma kozwa charge engagement ya bango moko me baza na mayele kokota lola te mpe baza na sagesse ya kotonga totonga te koma bango banda adamu na eve esalama ti lelo baza kaka na vie mais baleka se makasi okonyata bango mpo bakufi sa oyeba mais baza na sagesse ya kobatama ti bandu na selo catégorie ya fille na bango ndenge batiala siko muta mokili non biloko mosusu tolo bango na sentiment ke tokoloba l'état oui l'état aza na mabe ne asalaka sikoyo soki l'état kipe nga te nga soki na komitikaka bete na tela l'état mpona kufa non oyo baza kosan sortir sa l'état so bango en charge bazovivre comment eloko ezangi bato ebele kopesaka fiki goigoi te tanke nzoto eza bien makasi eza na nzoto sala paro omoni ke kokoka polesa foyer na yo bapesa o raison na bao batiaka yo ka tout le monde akosepela na nga te bato bamona ngai utile bakopesa nga valeur oyo bamona ngai utile te no mutu kuta leka nyonso me bamonaka mpe ntina te na kote mosusu bongo nga bato ebele bamipesi fi na bango faute à partir ya erreur ya komitika komisundolela omoi ndenge tozofifa eza gouvernement oui eza gouvernement atie bino kati azosala rien sikoyo okanga maboko tika mpo na gouvernement non beta mécanisme ou bien ekozala malamu na moto oyo aboyi kozwa engagement kozwa ndaku aza na mwasi te soki azolela bongo atakomi na age nini ngai napiaka ye raison quelque soit bimi goigoi aboyi kokota na baengagement oyo kosala ekilo botyola ye amitiki azala ye moko lokwa masomo na clair te adépendaka na place oyo aza kaka ti mokolo komonaka ekoki asan sortir bobengaka fie eza na retard mais chez moi fie ezaka na retard te napiaka baexemple moto abota ava babetela ye maboko mwana suka koksi 20 ans ana bana soki 6 mwana suka 20 ans na moto oyo aza kutu yaya na ye mais abota te aye kobota mwana moko mikolo akoksi 2 mois tant boke na réunion ba hôpital bato batuna ko babota oyo otana mwana 2 mois akoboya kotombola musapi po mwana azana no bébé bato ba 25 ans batombola misapi bango so baboti donc na vie nazo peso conseil sala kali kambuselo catégorie makambo monike koki na yo toyebi so nyonso bato mais chacun pour son mutu mtazo vivre na ndenge na me Teresa moko soko koti na idéologie ko comparer fina lokola baninga okopesa nzambe faute okanga bato ko balingaka yo te dans la vie il faut oser oh nyonso tu bazua ba esali bango éditer bato mingi basepe na vie bakomi bato babeteli bango maboko baza na coup de pouce na vie te oyo ndeko moko apuyaka pa bonga or ngana ko sepela kutu na mutu azo kemba zaka na puite soka za mbamba nzoto eza apte mutu wana lelo lobite nzambe asepelisaka pe abetaka tolo ke non a gagné
kuta koma kosunga bato bazaka ba jaloux na ekala baboyaka kosunga ekuti bakoma koya kotala na soni. Or yekuti aza na rien à voir na bango. Mais pasteur je ba just mikolo ba komolelaka confinement na bato basalaka. Na ba o basalaka te. Na lobi na yo boye. Confinement. Nga na kopesa conseil moko boye. Omoni vie eza organisation. Organisation eza ozana ba million te. Organisation eza ke pesa vie na yo respect na hiérarchie makambo ekuti yo. Est-ce que po bongisa lopango tia ngo propre feza ka ndako étage? Jamais. Nanu mona lopango moko te ya kikuku etonda ba manga na ba mbile sobe. Mapango eza mingi na ba bumbu ba kote moko ya ba wapi bo mona mapango mobe baninga batonga tonga mandako asika me ya tikala kana modèle akala surtout ba papa ba umela depuis ba 1900. Ba mona lopango moko be bota ba mbile sobe ba manga ba kokoti mais ta lopango ne zaka propre écoute misaka humidité moko ya pio comme c'est fanda pembeni bale. Or ezaka na cité comment a traiter papa ndenga pesa kutu basana bandako kitoko ba ermo ba kimi kuna na moi ba kiti ba fanda ba seya nini ya nzete pona le panga ngo ezanga qualité ya cher mais ezana kimi moko pesa comme fanda pesa o maser vie il faut koyeba komi pesa hors de temps que moni ki ozana puis na vite ba tukutu bazaka na puis mususu ba kitanda ko avant akatela fi na avant sa corner alongwa tika famille mbongo akenda makamuna ndenge ne penda ko bunda soka simite ba ko priyenga mais lelo petit esimba sala penza mbasala esimba na mona batu pe misusu oyo kutu dès le début amona ka vision vi na ngande nazo kende be ko simba te na katra vi na nga corner alongwe na bakamba mineno famille so memaye apesi confiance na mobile ne moka moni kaza na venir maketo aza na ngote mazana objectif a bien tango akangami na mobile na batu ba chola famille ba sala réunion ba bitala zo babali mobile ya zanga tina mais le quoi za kimbamba na objectif lelo yo famille wana ba otu ba renya tala bango ba shita oyo kuta zanga katina kangama na mobile na ya piaka obande ko chola mobile ngo lelo koma ko sa famille moi si en charge fi ya mutu ezana maboko ya nzambe zaka le titre na lokumu te tombola ka mutu eloko tombola mutu zaka objectif motema mutu na vision na courage persévérance ya vie ata oki église te okuta na pour omuta na challenge nzambe ko tala te oyo abundi na vie asambela na ete mais azwa loi ya nature eloko bele bazangi mingi pe bakanisi po pambolama fa kende fana na église a prier mingi comme ça nzamba l'accès directif a kobonga jamais nzamba ko pambola yo à partir ya courage akuti yo na musalo zo sala et puis so ko zane konzo tanga ko tala dispositivité motema na yo sko atende ngo pesa ke confiance nde ya ko créer le ba opportunité ou ko poussa o tio se pro bagenya nzambe penda azali mais ne pas dit que nzambe lokolo prière mingi akotika o ya salaka ya ko sala par na yo ndelo ko totei batu mabe batondi na l'église ba komi ba goigoy ba soka tambola ka kinga tozaki na janvier to komi juillet siko na sala nini non on est pas nzambe te tala so comprendre nga bate ya bino bien batika ko cha bino na distraction boko ya ko pengwa pesa par comme ma bible na ba verset moyen sambeli mabe sambela nzambe un objectif ke na ko sambela pa na yo pona kota lola protéger na ba danger ba accident na ba ninga msuba ka hôpital ba umela ba sala eloko te mazobela ngati na za saint sauf eza grâce na yo sikoyo ngai moko nde kolonganga na ko bima na kende ko beta ba kopo yo e ko sala ke lipa na nga ebima et puis dans na kende kopo wana naza na nzambe pona priaka mais ne pas dit que kopo nyonso ba ko pesa ngaso na za piaka na ba ndo pona misalo ndire muta maladi o kopo yo te wele ki salite ngana za mutu na za mukila te na berer wana nde zangisi bino mapambo le ko comme un objectif faut bochola ki mauvais départ parce que tu peux manambu vraiment na bi que émission et ça plaisir na Chris Lelo vraiment dans la biso Glody Lelo depuis les États-Unis tonton héritier Minimbu partenaire nanga depuis Switzerland tala loboko et c'est un bar remplaçant vraiment pasteur John le tout monde na ba pasteur wana o to te ya yo parce que matin na yo et matin moko sans bible mais okota bazolanda na bandako mais ba pasteur na ba komo osenga batu ba mbongo le na ba M-Pesa na ba Tigo Cash ba Orange Money pour le ba église eza ya kokanga ozote ba komi côté ya le ko profiter côté ya na ba live na ba Facebook poka ka bazwa kaka mo ba mbonga mabonzana ko tungisa bandeko oyo Kongo eza na passe na mikakatano mama te ya nini pona ba pasteur wana ba Hollande osenga mbongo eza mabete asenga batu nyonso te asengi ba yandro asengi bato basambelaka na ndenge na ye pe na église na ye bazwa pare omoni ndeko nanga na boselo moko kotalaka mokili na Angleterre o jijaka nyonso po mone sepelisi yo te domaine eza ya nga te na kotikila kokota ngo jamais po naza kuna na spécialité nango te nga na kipaka oyo etali nga
au monde qui va passer au bassin na mpesa oui to moni mabele le mais tantôt ça peut bien azote au bayo kakaye au bayebi ba kosala geste au bayebi te ba kosala geste te mais comme si tout le monde te fait baloba ka tant basala na sala kango musu no tanga bitela ba fantirier mais ça na be yandro basala pe bayebi basala kango tout n'est pas yango baloba musu ba politicien baloba na TV tant balikana ba cravate baloba ngana misu to la narate hotel kana nkuta bantu senti que ça di kamba lokuta po kimio batu bazosela eza na yango te bakoloba maloba malam mais na acte basaka makambe so contrôle batu balinga siko boko focaliser kana opesa bon mate pe boko na distraction puis ma pierre pe bako sa o sa mfute na vie non batu bele ba éviter bazana distraction ya vie eza yo moko zo engagement no par na yo sala ma sœur na mona ba congolais belé soko tali bango lelo bazana ba pays moko soko mono ko ndima kutu te soko tali abonga na ete maninga kozonga bate eloko afandela soko moni eza besoin primaire o ezanga tina o même kutu ba misereke te bachaka ngo kate mais muta mukila kenda kofandela na ba pays wana okotala asaka musango pe ya pamba mais comment kimia ko lesa mwasi nena bana pene sika kolala eza à l'aise mais na pays moko eza na retard ya RDC soko tali pays yango tamsu babongaka na manga tantôt kokotina paipai oto sangana ngoto boaki pe tulina ba kongo mtorme bango na kisasa azate mais budget na bango nde yango mais lesi mboka mobimba kitoko awa nyonso eza pourquoi to vivre na modèle oyo ce to lobi lobi mabe bokoti na parti priba kanga bino parce que place boko karate bo démissionnaire te pour nani comment botingami na place ce pèse résultat te mekisaka mbamba comment batu ba réclamer pour na likamba besoin primaire RDC sur landi to senga bo mengote to senga droit ya numéro 1 base le 1 que kolia kake zanase social ata muto asala musala ezangati na zana droit kolesa ndako ne pendant 1 mois pour na fufu na ko miliki ezelo côté mais awa ti ya pamba ya miliki koma lix moko étrange sur me litia miliki 4 jours sur zana budget moko tay cop wata na $50 et puis sur landi tia miliki on a loenge une semaine rochité oko boma bambongo e kolonyo sokoti na miliki or santé moko ya pamba ezanga mutu na mako pays ni nyomu tazo kama tia miliki lelo nana sana linza za miliki na ndako tambola sur 100 personnes à Congo linza miliki ata mukeo tuna ezate so mena le panga na nzanza miliki ko tiseke mtu moka beleka ninga kufa ba kisha na docteur kiboso mbele miliki ozo mona ka pamba na ba tsoma ki miliki so ba moni ba so mele sa bango passe ngo na melati ya muta maladi atika kindambu do so sata miliki wana a brosser ozo mona tala berero to zana ndo ba manka moko sawa ya PTT mboka ni to kama na makama mike ba ninga ba komi na 21e siècle mboka monde combien évoluer mais na RDC to zo kama na tia rouge banda ku combien ça tilelo quand tu vas te souvenir de la matite ya so Lipton azala baninga basali tie sila ya bagisu mai na ti wana kutia pia ningisi kaka puvike kota kama mulili ala tie na antuka angaye mboka moko pema so to lobi mabe na ni contre mutu na bika ke fi zala kwata kota na challenge na yo lukao ya yo so ko temi lokola arbitre match ba peso siffler sa mbongo ba kufuta yo o si jarma kamunyo sur bel estomac awa atofandeli politique bango bazoli ya mbongo yo zo souffrir bima kende beta kopero bimsali pole sa mwasi ona bana na quartier babetelo maboko c'est ça la vie ngana ki parabiki ki pate na sala ko talinga na sala donc na vivre le train jamais ateza na mpani na ko kitana ke pembe c'est que na dérailler na zelaka muté bonga na ken donc avant Pasteur John maman Victoria depuis Paris avec na comme ça ba mbote na belé pa na yo à Hollande, vraiment, on dirait que Michel, les là, ma belle, abi matin, ça là que foi, ça bien. Moi, conseil ce que pour naïe. Comment tu t'es vers la fin? Tu as ma case vraiment côté Oswali, bon, on y est baza. Au moins, tous les champions, il y a condamné à tout comme si balingi malais comme il a rabango. Tous en vie, oh, sur au moins, muta zuite, que tout n'a pas été. C'est que hier, moi, quoi, forcer aussi mbata kalele wana. Opportunité, ça n'a ngonga pénalaire. Ba o ba sepeli lelo tantôt na ba 2005 ba kembaka ba souffre ba monaka kisasa pe ngai kaka awa nzambe komi na lere kokia fungoli ba porte moni pe kisasa kitoko na vie ezaka toujours na débit ko welela ka to senga 900 le kana 1 ko pile beta pité zala na histoire na vie ata bazo betona na ndenga masolo mabetona malam yo mona mtomo zaki parcours na likana bandaka apona koma awa longwa kana makambo facilité quand nzambe soko sambeli nzambe nda pesa opportunité so le kana kwata oko prier nzambe pe 6 mois tiko na chômage à passe ba tu ba sangani ba chole ba bitala zo ba yeyo moni zo engai mais aux na vérité motema na yo et ne pas dire que nzamba boki yo et pele balingi bongo te pele bazana po sa ba bima champion sa ba le kana parcours à difficulté championnat ndenge l'extraction sur titre facilité bon ba te pele balingi facilité ba chefina bango kal na vie faut en histoire mo pe ba chola yo ou bien ba chola te na place mo kendo tellement au suko bifi na ngesi esili
mais nzamba pousse yo kaka c'est ça la vie comme ça tango kozwa ba mieto bandi kozwa so ndoko tana ba gaspillage makaso timla mkena kemba trop mondelo mana mema depuis bêtise ça ba dépense mingi exacte nde yango challenge yango moni mbambo batu bazo sala kandengo zo sala boy tango ba komona lobe rapporter ba kokoma jaloux ote nzamba sala bango différent na biso ora sala biso ndenge moko to katela fi corona va poto monaka danger liboshi yango to yibi maele et okende ko lukela vie musala na lukela ngo musala moko ko tikela nga métier soki na forcer simbi et ça linga titre be futi nga mais ero wana musu sa fana kangi maboko azoko zela soki na yebite akende ko se koshina mibali obe utalikolo ou bien sala ba beti na ipsoka makamike comment mutu susu lero na malilo abeti karkina lukate kolo mibale ya farine na beta na kwata galette na mikate bimapo na zamani fiski ba tomokata kisasa eponaka tato monu na cravate ko banga to mona nguba pamba asombi bataisa ça ponaka tato mona diplomatique mona ko soma pe nguba ta ko pola asombi donc kisasa ponite au moins na muto zo bango kanti ndenge mbo azabu ya ko nzoka nde molei munene bitabe pola na zo biso to mona ngo nga mona mutu liboso na nga zo soma bitabe na kanti awo soma bitaba problem na biye groupe bitabe zo kende na ta ba ponine ko pola pola mais so ko talende no ba mutu na cravate docteur exige pas ça de sera bimsa libumu be koma findenge zo kende ngape na kota wenze na mona basoso na kima na ndako te bambolonge beba bato bazo bengana nga papa yo awa te po mende na lata yi propre bakanti ne tinga bité tona bambwa moko kuna babiti na sombela na biga bambwa tona bambwa na sombela bango po mama la biga soto basoso wana ezoko kato to ba chef berger allemand ndoka nenga moko chef berger allemand na sombi 8 pika mbolongo na 400 tala banzinzebele et puis na l'air ni ba 18h30 banzinzi on peut bala banzinzi moko teti fesa ba bengana bango na ndapo ba sayenga yenga ero na era bangungi bango banzinzi ba zonda ka mbimbi abaki donc nakutana ba schéma moko c'est un peu compliqué vraiment na kanzi c'est ça vraiment merci les big émission ça a vraiment plaisir na batu bazolanda biso bato ba soutenaka chaîne ONU Télévision, également Humanité Live Télévision. Joachim Mwala, mon ami personnel derrière la caméra. Presta Kisen, la présidente OCA. Ken Dekanto depuis Afrique du Sud. Rodingonda depuis Paris. On a vraiment une émission. Azam Mikolo, on a Nantes, quoi. Laetitia Lelo, on a Paris. Guigui Lelo également. Donc, on a bande de connus. C'est vraiment beau s'abonner parce que. Et à moi, le pasteur John, mais l'épisode des ébélés, les ébélés, les ébélés à péter. Pasteur John, comme il y a une émission, moi, je le basuka, pour ça, le plaisir de copains, ça va s'abonner désormais. Bon, s'abonner massivement à la chaîne. Enilou Télévision, Enilou TV. Enilou TV. Bon, on appelle Humanité Live Télévision. Bon, on appelle Humanité Live Télévision. On a vu s'abonner massivement. Vraiment, on a dit to Zawana, Namoni Yomoko, Tantine, Biso. Idrissia, pe caméraman à Biso Nani. Joachim Mwala, qui toko makas. On a vu que base à tela peut-être non boyebi. To fungola ba branche ndenga système que toi na vie moko tia mutuka kate. So moni côté les aussi mbate éviter que otambla na kombo na ye. Toi na monde challenge. Li pendant so bima na fa normal, li pendant que bima na kwata. Donc moni batu msuba zawana. Ba vivre na kiendi kiendi. Donc so ka tia mutu na mo ite na musolo so mona pambo zo chola e njoka ndeli biki na yango na pale sa mwasi na ban. Batu mingi bomona bango na couper na polo na fulo kanza zo pona biloko ko beba za liboma te. Njoka ndena biloko sanitaire zo kana ta kenda ko tria soko lenga keteka. So tali charge aller sa kana ndako eleki ayo nanga. Cause la champion juger mutu te pour les kende ba paquet comme sur les kende na courage. Non. Vie ezanzambe nde koloba. Yana ba chaque fois oyo moni ya muninga ya mabe pesa etoli me kokota na détecte po yebi ni nyetinde ta kino kwa na fo pulu wana. Kwanza te batinyo so baleka piaka balinga piaka. Ba ku université mama. Kotenga masapato. Et ça sapato alinga raté. Sapato auta magasin sika. Ce qui a tengama osekiye akokamwa na utaka na magasin sika lokolo elatanga nde na zo forme nango batu nyoso moyena mukiliti ba bebe za bango te difficulté la vinde tengamisa ye ayaka bien andimate pula kwela asani mutu ko abino me makamba kuta nango na côté na so ka betro ko piquer crise yango moni ko saka champion ko juger te tika kolo mukila mona batu nninga basoke na kiyendi ebi nyango sana bango ngana kama ko bimaru bite ko chamba via batu ka comme si ayende bongisa bien basan tukutu bakipambila kamingi batonda ba fresena ba coach avec bien lola te ka yo nga bataki yendi kiye tala ko sakana te amadi de l'autre na poche de bilobalo ba français na ba anglais te o yebi lobité mukilo yo ba tcha ba kamena prince to mo tout ba on a bis ti ma piétiner ba tkana ba français ba gros mondi mata zaka patro ka sakana oko pikwama vraiment nzamba pambola na lela bino tout fort que Dieu vous bénisse numéro nanga 084 75 18 112 vraiment. Pasteur John numéro na ya on les a affiché.
Chéri Blandine, gros bisous, place au Sabatikayo. William Anona, Oumela. Le conseil on a de l'école de Congo, Faustin Gobé, à base. Virginie, papa, na Charles Oumela, maman Lila, Sanabumbu. Na habité dans Lobani. Couple Nzinga, Soukid, na Caroline du Nord. Base, na Pessi Bino, Dieu se tumbote. Vraiment, beau s'abonner dans le lobby massivement à la chaîne Abisoya. Beau s'abonner massivement à la chaîne Enilu Télévision. Enilu Télévision. Et Humanité Live TV, vraiment, base, nous avons Pambola. Merci. Ouais, merci beaucoup pour la bande de connaissances. Vraiment, vous faites attention à la émission Bébé de Boloa. Na pesio Bambo Théâtre, Maman Blondine, Ikoma, moi si à Papa Blaise, Bambo Théâtre, Gianni Gouene, Nabike. Vraiment, vous êtes belé na Paris, na Belgique, na Hollande, na États-Unis. Ingénieur Bravo, Sacré Dashka Chongo, David Souka. Donc, vous avez vraiment ébélé pour s'abonner, pour partager l'émission. Parce que ma terre, il y a pété. Bible est mais ils ont côté pour l'andango qui toko. Et bien, dans quelques heures. Merci beaucoup.